Héritier a voulu savoir si et, si et seulement si aza na bafanatique ya solo. Oyebi neti, prenons par exemple baimage oyo bapubliaki, ezalaki bato bayaki kocritiquer Héritier mpo na concert. Mais omona motu moko to apublie image ya Héritier ntango ntango mbula ebandi, ntango azosala baspectacle, ntango Bercy azosala, baa na image wana te. Biso na Congo, na Afrique, chaque le 25 décembre mbula ebetaka. Bato bata biso baza na France, États-Unis, Canada, chaque le 25 décembre neige ekitaka. Eza na artiste nso moko Dicap na badicap akenda beta concert na Angola, mbula ebetaki, annulé concert. Moi, je l'ai dit, donc moi, je n'ai pas de parti pris, mais moi, je m'attaque à ceux qui détruisent ces acteurs culturels. Héritier a été imposé. Imposé comment? Est-ce que Héritier Watanabe, mercredi, il a été arrêté? Héritier, bakangaki ye de 10h ti 22h. Héritier azalaki na deux choses baimposaki ye. Premièrement, il ne peut pas remplir le stade des Martyrs à plus de 80 000 personnes. Mais par contre, deuxième chose baimposaki ezalaki nini? Héritier, concert na yo ti okobeta yango, concert ti okobeta yango, bapesi ye délai mpo na concert, ozalaka na droit ya kobeta 2 heures du temps. Alors omoni lelo, soki lelo na Congo tokufa na Est, eza manque ya esprit oyo Héritier aza nango. Le 27 août ezali anniversaire ya Héritier Watanabe. C'est 27 août. 27 août. 2023. Alors il avait voulu, ezalaki na projet, eza tekeno eloko moko aloba oyo brusque. Akanaki na 2022 abeta stade, na 2023 babeta stade. Maintenant eza lokola moto apepisi coup ya liboso, obomi ya mibale. Héritier alingaki ayeba soki réellement aza na bafanatique. Yango abe concert na tiako le 25 décembre. Bacommunication tosalami awa, oyo ya Wenge, ya Fally, ya communication eleki bacommunication tout eza ya Wenge. Ne pas confondre un informateur et un communicateur. Un informateur, soki ane tosala bémission ya musique, je vous informe que JB Piana, Papa Chéri, Werrason. Mais un communicateur, c'est un maniaque en communication. Tabi yo oza conférence de presse boye, Gabana basela aza te. Oyo Gabana ayebani na Fally liboso ya bango tout. Gabana ayebani Héritier. Ngai abetaka tolo, nga mwana ngembo, nga aza na orchestre nango Echo de Star, chanteur ténoriste nanga Héritier Watanabe. Oh oui, donc Héritier azalaka kwa mise te mpelanga ayoka frère. Navanda na Héritier, tovanda esika, tokona esika moko. Navanda na Fally esika moko wana. Wana bajournaliste tour babetaka tolo lelo, babeta tolo aba o ngai masa Fally. Yo masa Fally wapi? Naki mokolo yo so maki masaki mokolo. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Voilà, vous êtes nombreux à nous suivre sur Congo Mokili. Ibrahim Abdi, moi, Kolo Lopango, par rapport à l'actualité. Je reçois pour vous Gabana Basele, c'est un confrère, c'est un grand confrère. Oh, ça bien. Voilà pourquoi tu pouvais koyambe lelo pour que tomeka mpe kosola na ye par rapport à actualité eza kodominer lelo na ville province ya Kinshasa. Bino nyonso to boyebi ke Héritier Watanabe abetaki le 25 décembre, mais andimaki invitation ya Gabana Basele le 25 décembre. Basalaki ne une très belle émission oyo biso nyonso tolandaki yango. Et bapropos oyo Héritier atenaki, je pense bien ke bolandaki yango na émission ya confrère na Gabana Basele. Oyo naza na ye à côté na ye nde tokomeka mpe kosolola. On va parler de ça et puis on va parler, pourquoi pas, d'autres choses. Mais avant de commencer cette émission, je vois Gaëtan Kodia, l'honorable depuis Brazzaville, Augustin Nzambe, Brazzaville, Olivier Doumou. Je salue encore une fois Aline Mwimba depuis Paris, Dr Jackson Bibanga, toute l'équipe de Congo Mokili, Anelka, M. Sims, sans oublier de Yue. Vous êtes nombreux, Arnaud derrière la caméra. Bato nyonso batalaka biso du côté de Maroc, Casablanca, nabosani te South Afrique, bana ya Angola. Je pense bien que si tout va bien, tokomona na kala te, parce que y a beaucoup des activités oyo ezosenga mpe tozala kuna. Mais soki Nzambe apermettre, tokozala kuna à Brazzaville. Naza kobandela lisusu l'honorable Gaëtan Kodia, et vous êtes nombreux bopesanga ba mais forte, sans oublier mon vieux Bruno Lubika, mbongo ya propre, oyo aza koséjourner na États-Unis d'Amérique. En tout cas, un grand merci na yo, parce que osalaki ngai bien pour qu'on a fêté ensemble avec mes enfants. Je dis déjà bonjour Gabana Basele. Bonjour Abdi Mwimba. Ozamona Mwimba Texas to ozalaka mona? Te, Mwimba Texas. Mona Mwimba wana, Mwimba Texas oyo akatia wana. Ozamona te. To na famille ta. Yaza albinos, nga na albinos te quand même. Yaza albinos. Azalaki albinos mpo daya déjà te. Oyebi te, obangi mpo babi ozamona mona boye. Soki tokeye nzela biso nyonso to bon. En fait, de toutes les façons, faki to mise moko galeki na ntango ouais nanga, ça va. Donc meilleur déjà. Meilleur na bandeko to bazwi occasion na biso, surtout ana na beau marché. Voilà. Ala fief sikoyo ya masa nanga, honorable Douglas Longele. Douglas Longele, donc ye mpena kanga beau marché awa. Alors comme biso bana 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 ngembo, pale na ngai eza na ndale. Bon, na préféré lelo atala masa na ngai. Adona na espace na biso awa na Lionels, apesi mbote na boss otala biso. Donc voilà, voilà yango. Ntango obenge ngai tosala émission, na préféré tola biso na accompagné petite sœur na ngai kuna na RTNC, collègue na nga Enambole, femme d'état. Voilà, femme d'état. Bon, tosala kaka tokutana, tomeka kodévelopper ndenge mamongo ezalaka. Voilà Gabana Basele, par rapport à l'actualité, je pense bien que nous tous, on était ensemble na événement oyo et je pense bien que oyambaki Héritier le jour J ya concert. Alors pour Gabana Basele, comment ça, comment t'as trouvé le concert de Héritier Watanabe? Yo moto ozalaki na Héritier Watanabe, et surtout bapropos Héritier Watanabe atenaki na plateau na yo, pourquoi ça analyse nini en tant que chroniqueur musical oyo osalaka mpe mosala bien? Non, concert wana mpe ezalaki plein, ezalaki plein, mpe ezalaki plein. C'est-à-dire que ezalaki, non, na explique, comprendre, na explique raison. Concert ezalaki plein, c'est-à-dire que baimage oyo bato ozomona wana, bamona oyo bafilme Héritier na se, en sachant que avant mbula bato bazali dia likolo. Avant mbula, mais la pluie, la pluie ebeti na Zala, explique lomo oyoka. Avant mbula, bato batondaki, banda otonda, babanda déjà kotonda likolo. Tant mvula ebandi, yai de bato mosusu babimaki déjà libanda. Mais moi, j'aimerais vous expliquer un peu to bo comprendre un peu. D'abord, idée ya concert il y a le 25 décembre na stade de Martyr. Omoi tolobaka lelo oyo toza na bafanatique, toza na fanatique, toza na fanatique, mais l'homme se mesure devant l'obstacle. Héritier a voulu savoir si et seulement si aza na bafanatique ya solo. Oyebi neti prenons par exemple baimage oyo bapubliaki, ezalaki bato bayaki kocritiquer Héritier mpo na concert. Ntango mbula ebandi, kaka même image wana bake nango. Mais okotala image ya bato bazosala critique na concert Héritier oyo bapublie na baréseaux sociaux, eza bato bayaki avant mbula ebanda. Omona image oyo bapublie eza image ya avant concert, mais omona motu moko to apublie image ya Héritier ntango ntango mbula ebandi, ntango azosala baspectacle, ntango Bercy azosala, baa na image wana te. C'est pour dire quoi? Héritier a voulu savoir si et seulement si aza na bafanatique ya solo, parce que les gens se disent que to bafanatique Héritier. Mais mpona koyeba fanatique ya mutu, okoyeba ngo na baacte. C'est-à-dire que d'abord Héritier a choisi, parce que nous, nous tous, nous le savons déjà, chaque le 25 décembre. Bon, nayebi te âge okomi nango, soki oza ba 25 ans to ba 30 ans. Moi, je dépasse déjà, moi je suis Voilà. dans les trentaines. Sikoyo opasango awa na Kinshasa, yebisanga le 25 5 25 décembre oyo oyebi mbula ebeta te. Donc chaque Chaque biso, 25. Biso na Congo, biso na Congo, na Afrique, chaque le 25 décembre mbula ebetaka. Bato bata biso baza na France, États-Unis, Canada, chaque le 25 décembre neige ekitaka. Oyebi ke eza na artiste nso moko wa Dicap na badicap Fally. Akenda beta concert na Angola, mbula ebetaki, annulé concert. JB Mpiana, concert à stade de Martyrs, si vous vous souvenez. Ouais, à plusieurs fois. Awuti Zénith, olepe biso bafanatique ya JB, toye na stade, mbula ebandi 11 heures ti 15 heures, 16 heures. JB aye na ba Les Anges Adorés, bakoti na bis. JB annonce ke noza boye, talaka mbula ebeti, moye tobeta concert eza, to reportant mpona samedi prochain. N'est-ce pas comprendre? Je te comprends. Héritier aussi pourrait aussi faire que concert wana, stade ndenge ezobetama wana, ndenge mbula ebetaki, mbula ebandi 16 heures, abe concert ebetama esila 18 heures. Il pourrait aussi dire que aye mpe boye, ayebi bana mai, tala mbula ebeti, na reporter concert. Mais Héritier a su se maîtriser parce qu'il a des nerfs solides. Il a préféré bato bayaki concert ti ba aire wana, bandimi kopola mbula comme ils ont payé leur billet mpona ke ye asepelisa wana musique. Aboyi koannuler concert, abi quel que soit le nombre bato bazali na kobeta concert mpona asepelisa bango. Et Héritier était en parfaite communion avec ses fanatiques. Tala kaka concert nde ebanda, tala ndenge Héritier amata na podium, omonaka tout le monde na terrain, ils étaient d'accord, baapplaudir ye. Même Héritier amati podium 19h15, akiti 22h45, et puis mbula, bambula ezongeli na 22h juste. Biso toza na kati, topola Héritier, azoningisa bafanatiques, bazodéclarer balembi Héritier te. Mais ekomi ti na niveau ke bakonzi basengi Héritier akata concert, Héritier boyi kokita na podium ti 22h45. Alors moi, je pense qu'aujourd'hui Héritier vit son âge nde eza na speaker. Oyebi ke Héritier ndenge eza wana, akokisi 40 te. Wata ndenge aza wana, aleki 40 te, akomisi mpe ta mosusu te. Mais vu son âge na mwa ndambo bane asali na musique, mais il a pu maîtriser bato tu na se ya mbula, mpo moni soki moto oya fanatique Héritier te, moka mbula nde ebandaki wana okende. Mais il est Héritier a compris que il a vraiment de véritables fans, c'est-à-dire abeta concert, mbula ezali, mais bato batikali kaka wana, bapola kaka. Oyebi combien de responsables oyo bayaki bati baveste, balati tenue de ville, mais bapoli na mbula? C'est ça qu'on appelle l'artiste qui a ses fanatiques. Bato lelo bazomema wana bapolémique moko ezanga ntina. Héritier prouve kaza na bafanatique, mais baartiste ebele ezalaka soki concert mbula ezobeta, soki mbula ezobeta, ndula ebeta te. Mais Héritier prouve que même na sa mbula, bato wana baya kopola na mbula, ils ont prouvé que ils ont prouvé leur attachement à leur artiste. Ils ont préféré de rester là-bas bapola mbula na Héritier. Donc aujourd'hui, on peut dire que Héritier a des fanatiques. Oui, il a des fanatiques, mais est-ce que Héritier a réussi le concert à 100% tôt? Tokotia sur 100%? Suivez bien dans mon émission. Je sais pas si vous allez proposer cet élément. Si, je suis. Héritier l'a dit clair. A dit clair. Ngai, mama plein, italinga te. Ngai nazoye wana nabeta, nakoyemba neti moto ozobeta musique, ozoyemba, bato bazobima. Ngai nakoyemba, koyemba na spectacle. C'est ça le terme d'Héritier qu'il a exprimé. Non, ben, c'est ça le terme d'Héritier, mais à part ce terme-là, Héritier Lobek, aotindika stade, aobwaka yango. Bon. Dans ton émission, Mais il a dit ça. Baseli. Non, moi j'ai dit ceci. Dans ton émission, Héritier alobi akotindika stade, akomema yango na la nsima na zamba, akomema yango na aéroport ya Ndjili, akomema yango na banani wana tout. Mais Mais il ce a n'est dit. pas le cas qu'on Non, a non, vu non, le non, 25. non, non, non. L'homme propose, Dieu dispose. Mais il était sûr de lui. Non, Gabana mais je Basele. te dis ceci, mutu autant asala likambo, aza na conviction. C'est-à-dire yo mposa nanga émission boye, ozalaki convaincu que fosala nanga Oh, bah émission. oui. Alors omoni lelo, soki lelo na Congo tokufa na Est, eza manque ya esprit oyo Héritier aza nango. Toyebi ke Kagame acompliquer biso, bato bakagame wana nde ezala compliquer biso, botala. Alors que soki toza na conviction ke tokoke todéloger wana na Rwanda, tokende na CPI, oyo possible. Biso toza na manque ya conviction. Héritier savait qu'il allait faire ça, mais l'homme propose, Dieu dispose. Vula ebeti, ebebisi baaffaire mosusu. Nga na moi, je pense que aujourd'hui biso bacongolais, il faut tokoma na esprit oyo Héritier aza nango. Ah bon? Héritier aza na esprit. Pourquoi? Pourquoi d'abord? Omoni lelo, so babi 4 émissions Congo baza na esprit, il est là. So babi 3 baza na esprit, il est là. Ah bon? C'est à dire que na Congo, faut tokoma na baniveau moko boye ya être optimiste, pessimiste te. Faut croire à ce que toi tu fais. Et Héritier avait cru à ce que lui il fait, mais sauf que la pluie a jugé autrement et le destin a jugé autrement pour le bêtis et que désolation kotaki. Mais ce qui est vrai, na âge na ye, aza na manière solide. Concert, mbula ebandi, abe concert beta 16 heures, mbula ebandi 16 heures, 18 heures, et puis azali ka 45 minutes, amati na podium. Depuis amati na podium, oh, prometteur, ezalaki spectacle koyemba. Il a chanté, namonaki image oyo otiaki na YouTube. Il a chanté, il a dansé, aningisi bato et puis akei. C'est ça qui était parmi idée, baprojet Héritier azalaki nango mpona stade wana ya liboso, kodéplacer stade. Déplacer stade. Bamibale ezali, non, non, ezali yoka, ya liboso ezali nini? Ya liboso ezali koyemba, kobina, kosepelisa bato. Ya soki ezali akodéplacer yango, mais akodéplacer yango soki population wana batikali kaka na terrain. Il allait faire déplacer le stade des Martyrs, mais Dieu a jugé autrement. Madame la pluie est venue, Madame la pluie est venue détruire tout. Moi, je pense que en premier lieu, soki alobaki trois biloko et que s'il réussissait à deux, toi applaudir, toi applaudir, toi applaudir. Moi, je pense que et on doit encourager les nôtres et notre. Et puis d'ailleurs, ce n'était qu'une partie remise. Alors le 27 août, deuxième concert au stade des Martyrs. Cette fois-ci, Pourquoi d'abord le 27 août? Parce que ye moko comprendre qu'il n'a pas réussi le 25 décembre, yango nga ramené biso le 25 Non. août. Zala expliquer. Le 27 août ezali anniversaire Héritier Watanabe. C'est 27 août. 27 août. 2023. Alors il avait voulu, ezalaki na projet, eza teke eloko moko aloba oyo brusque, akanaki na 2022 abeta stade, na 2023 babeta stade. Maintenant eza lokola moto abebisi kuwa liboso, obombi ya mibale. Héritier alingaki ayeba soki réellement aza na bafanatique. Yango abe concert na tiako le 25 décembre. Soki oza fanatique na okopola mbula na ye, mais il n'a pas voulu dire ça comme ça po ayebaki kaka le 25 décembre mbula ebeta, mais alingaki abeta concert le 25 décembre po apola na bafanatique na ye. Et esalami, il a compris que parmi les 60 000, les 60 000 fanatiques oyo bayaki na stade, apolila bango mbula. Alors nana explique lomo oyeba concert Héritier eza na deux choses. Héritier a été imposé. Imposé comment? Est-ce que Héritier Watanabe, mercredi, il a été arrêté? Héritier bakangaki ye de 10 heures ti 22 heures. Bakanga de 10 heures ti 22 heures, ye orchestre présidentiel? Non, orchestre présidentiel. Ah, mais il nous dit, il nous dit à la télé. Yoka, oyo eza biso nde toloba yango parce que Non, Gabana Basele. Ah, ouais. Même ces musiciens, même ye moko na ba différents concerts alobaka et ça, orchestre présidentiel. Il chante pour le ayembelaka, il est de l'UDPS. Non, ah, ah, il n'est pas de l'UDPS. Ah, ben, moi, non, je là, là vous dites autre chose. Bon, eza orchestre Yo so mona présidentiel. Héritier alati écharpe UDPS? Namoni alata tenue UDPS, papa Fatshi. Non, wana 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 Le papa de papa Fatshi. Malembe. Non, malembe. Papa. Malembe, elamba wana oyo papa Tshisekedi akufaka, ça fait, yoka, yoka, na expliquer yo ngai plusieurs informations. Be Tshisekedi asalaki une année ntango akufaki, tobanda kocommémorer une année ya disparition na ye. Bilamba namonaki, Wazoko alataki yango, Jibe alataki yango, Wera alataki yango, nga mpe nazalaki na elamba wana. Mais moi, je ne suis pas de l'UDPS. Nga na parti politique, bato bayebi, na petit ya Kamerhe, bato bayebi. Tout le monde le sait. Mais elamba na nalati yango parce que candidat. Non, kandi baloba lelo te. C'est pour dire que elamba nati, biso tu tolataka yango. Mais Héritier n'a jamais annoncé ke akoti UDPS. Fatshi, pire vieux na ye, pire vieux ya pire vieux wakwetu. Mais Gabana Basele, tu sais pas que orchestre, les orchestre présidentiel? Non, wana nde bino boloba, mais Mais ye moko non, na statut na bango, na règlement d'ordre intérieur, nul n'est inscrit que eza orchestre ya présidentiel. Ye moko azwaka visa, akende kozwa visa na ambassade. Orchestre présidentiel akozwa visa na ambassade? Dit n'importe quoi. Héritier azalaki na deux choses baimposaki ye. Premièrement, il ne peut pas remplir le stade des Martyrs à plus de 80 000 personnes. Il doit se limiter na kaka na 80 000 personnes kaka. Pourquoi? Parce que oyebi ke déjà na ma stade bato bakokufa trop. Fallait abetaki concert, les gens, bato bakufa, bato, il y avait eu des disparitions. Alors po ezala bien, il y avait eu même des viols. Po ezala bien, bapesaki ordre limite, c'est 80 000 personnes. Oyebi soki 80 000 personnes basombi babillet, parce que Héritier n'a rien perdu, hein. Il y a eu plus de, il y a eu 80 000 personnes oyo basombi babillet na bango. Mais par contre, deuxième chose baimposaki ezalaki nini? Héritier Concert na yo ti okobeta yango, concert na ti okobeta yango, bapesi ye délai mpo na concert. Ozala na droit ya kobeta 2 heures du temps, c'est comme ça. Baexaki makambo ebele na kati ya concert wana. Yango omoni, ntango omoni concert ebetami, mbula ebeti, c'est-à-dire que les 80 000 personnes wana, il y avait eu d'autres oyo basombi babillet na bango, bayaki bazwaka baimage ya liboso, parce que ezalaka nango. Ela bato bayaki mpena uniquement, bayaki mposo oyo osoutenir mutu na kati ya stade, ofilme filme o Héritier, tala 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 tala, osali mpiaka, tu oza contre Héritier. Tu as vu des vidéos, non? Oh, bato baocritiquer. À chaque une heure banda otiela biso bafoto. Voilà, mais sikoyo après sikoyo mbula ntango ebeti, ntango Héritier amati na podium, bato wana bazalaki susu te. Donc ils étaient pas de véritables fans d'Héritier, parce que ntango mbula ebandi, bato wana bakimi. Mais ntango Héritier abandi concert, bato wana bazalaki susu te. Alors moi, je pense que eloko esala mpasi eza biso bacongolais, toza na motema mabe moko impossible, toza na motema mabe impossible. Donc les gens qui viennent dans un concert uniquement mpo bazwaka baplace oyo ya mabe mpo banuire mutu. Banuire mutu, voilà. Mais par contre, tomona concert à stade, baconcert tobeti na stade de Martyr, Héritier était en parfaite communion avec tout, avec tous ces fanatiques oyo bayaki na stade. C'est ça la moindre des choses. Soki Héritier amataki na podium, bafanatique baofinga ya là, c'est autre chose. Mais comme aningisaki bato na stade, il a prouvé que soki mvula ebetaki te, ekezala débordement total. Et un débordement total, mais est-ce qu'il a bien joué avec sa communication en tant que Non. teneur de la presse? Communication ya Fally eza communication ya Fally, ya Wenge. Zela, les trois. Bacommunication tosalami awa, oyo ya Wenge, ya Fally, ya communication eleki bacommunication tout, eza ya Wenge. Merci. Po Wenge ezalaki chaque semaine, toza kos'imprégner na bainformation oyo Wenge bakendaki boye, bakenda kotala baveuve, bakenda kotala basi ya bamilitaire, bakenda kotala. Mais concert ya Fally, Héritier, bato basokoyebi ke Fally na Héritier bango basala bacommunication bango moko. Fally abeta na Côte d'Ivoire, abeta na concert na Côte d'Ivoire, mais omona apublie eloko atie concert stade de Martyr le 30, le, date le 29 novembre. Akebeta na Benin, ye moko asali publicité koleka meme na bato balie moko ya communication. Bato to basali communication na batintin. Donc moto asali communication malongaka te. Donc bayebi rien. Et puis les gens confondent, hein. Ne pas confondre un informateur et un communicateur. Un informateur, tosala bémission musique, je vous informe que JB Piana, Papa Chéri, Werrason. Mais un communicateur, c'est un maniaque en communication. C'est-à-dire que c'est quelqu'un qui informe. Après une heure, il informe. Après 2 heures, il informe. C'est ça qu'on appelle communicateur. Et nos artistes manquent de communicateurs dans le cadre de l'organisation. Mais c'est ça qui il avait de Francis Dibaya, il avait de. Francis est dans l'orchestre. Non. Francis est dans l'orchestre. Francis a limité. Francis, il a la communication à concert, c'est fini. Mais Gabana, mais c'est quoi? C'est des journalistes qui ont besoin pour soutenir Héritier. Tintin, et puis là, Tintin. Puis ba Tintin. D'abord, yo oza conférence de presse boye, Gabana basela za te. Oyo Gabana ayebani na Fally liboso ya bango tout. Gabana ayebani Héritier, nga nabetaka tolo, nga mwana Ngembo, namona Kitambo hôpital. Donc c'est à dire naza avantage, navanda na Héritier, tovanda esika moko, tokola esika moko, navanda na Fally esika moko. Donc na baFally na baHéritier tozokola ba à 30 mètres, 30 mètres. Donc nga nayeba Fally avant kutu ntango aza na baorchestre bango ya baquartier, carton tobenge fondé, baza baorchestre bango ya baquartier, balifaki baorchestre bango ya baquartier kaka wana. Wana bajournaliste tour babetaka tolo lelo, babeta tolo aba o ngai masa Fally. Yo masa Fally wapi? Naki mokolo yo so maki masaki mokolo vraiment azalaka neti babiso oyo badouglas Douglas Lungelo. Biso tokola na baFally wana. Fally ve nanga, Fally abeta concert na bafila fila, grand frère nanga babeti concert na soa na Kitambo na Bing Bos, baye bafaze chez biso. Ngai leni naoke chik nayibi mpo Fally azabeta bana mindele, alati azwi pancarte ya fubu, balali nga na bendi yango, nakende ngo Athénée de la Gombe. Mais bango tu wana babetaka tolo wana, baye bango wapi? Nete ba petit moko mwasi abi aexplike ngai héritier nabi o liboma. Ya chroniqueur ka. Eh o oh, ngai nabi héritier koleka na biyo wa liboma. Ntango tolie ntango héritier olie mikate na na mikate na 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 likayabu mpo toke oyemba bazalaka na bashiko na bashiko samu lumière bazalaka wapi ebele babetaka tolo ebele ebele biso toza bato moko boye to mérite bon nayebi te des fois ces artistes des fois bango mpe bapesaka nzela. Oyebi ke jour mosusu Karine Mokonzi tovandaka boye, Karine Mokonzi aboyi Gabana baseri sabi i yo yo respecte Gabana basali nga omoni po toyebani nga aza na orchestre na mo Echo de Star, chanteur ténoriste na ngai Héritier Watanabe. Oh oui, donc Héritier azalaka roi mise te mpona ngai, ayoka frère Fally wana azalaka yaya na ngai. Me namona ndenge ndule ndenge ndule kiyaya na leki ezalaka te yaya yaya, oza comprendre na ndenge ya respect. Fally grand frère, Héritier master, ezalaka ndenge wana. Alors na explique ok, conférence de presse esalami jour wana esalami ya bana basela aza te. On a vu des confrères, plusieurs confrères, notamment Adoyue. Nakutani na basanga Tsheimbala BCBG, nakutani na abinanga Gabana mami conférence de presse ya Héritier. Héritier ezali awa, bazalaki na Christian Dondo. Oh non, toza na conférence de presse ya Héritier, mais yo oza te. Oh, yo ye te, ngai nayaki abi yayaki na ye kaka kobaye ndenge kaka na nde bachaîne moko oyo babourgeois. Moi lelo moto ya mbongo baye baye na baacte ofanda na place moko boye, place moko neti boye, na place moko ya boye. Abi nanga conférence de presse amoni yo te. Nabi ah, nabi ngai na ye te. Yo yo master Héritier, nabi bon, osala nini? Bato oyo babengisi, bato oyo bapesi bango charge ya conférence de presse babengisi nga te. Et puis bato yango babengisi bango baza bena, donc baza bena bakadia, mais batie bango bagérer conférence de presse. Moi je condamne pas, je les condamne pas. Na condamne kaka moto apesi bango charge wana bagérer conférence de presse, mpo bato to bayebi Kongo bayebi ke Héritier na Gabana baba masa bakola esika moko. Normalement na biso oyo tokodondoka na mamo baFally biso nde ntango Fally abina danse moko, danse ya badinosaure biso. Mais omoni kaka lelo mokili yango ekomaka bato bango owelisa yango mona Gabana awelisaka te. Mais vous êtes toujours de bonnes relations, vous êtes toujours en bonne relation avec Fally ou pas? Parce que moto wana nakobenga Fally vie na nga eso na bonne relation, nakobenga vie na nga te, naboye kutu po aza vie na nga mpenza. Honorant na baémission na ye. Kutu émission kutu te, nga naza na vanda nga alia nayebi soki oyoka nga na deux mission oyo nalia mbongo na bango mingi, Fally na Héritier. Nga so na matanga na famille kaka bango batindelanga mbongo 200 o 500 o njete oyo Fally, Fally njete do 1000. Donc biso na bango tocréer kwa mwa familiarisation moko. Nga na fier lelo bato bacréer bapolémique entre les deux artistes, les deux artistes wana sikoyo bafamille na nga. Nga conférence de presse Fally babengisanga te. Oyo mutala banga ya ye moko efanju amona baconférence de presse ofandi bome Gabana aza te. Oh Gabana osala promotion te, omona video yango te? Namona yango. Vie na nga mais na ndenge andula vie te master, okomprendre bato bawela wela trop. Eza na bamoment mosusu ko biso baGabana na ngai nazwaki décision mikolo oyo nga mona banda komilobela nga moko. Donc lelo soki bato balobela yo te, yo moko fo milobela oyo culture bato ke ngai nde nga yebisa ngai journaliste nini yango asala émission, ça fait 15 ans ti lelo ezongaka kaka. Tala émission nga nasala ya baKoffi alongola sapatu ya Fally na Bill, nga yebisanga depuis nasala émission, yebisa motu nasala émission oyo ti lelo ezongaka kaka. Biso na bato moko lelo na makambo oyo passeport diplomatique nango soso bajournaliste bazwa, nga fifa nazwa mpo nga nasala bachef d'œuvre. Tala Tshala Mwana akufi, mais j'ai été l'unique et le seul journaliste oyo ayebi Tshala Mwana avant kufa. En 2022 en plus. Na 2022, donc à 4 mois azokufa asala émission na nga et puis asala émission te. Bato kaka biso badécorer babiso oyo tosala ndenge mpo badécorer biso. Mais tu as innové, oinnové oya na bamarteau. Nayebi boye babiso baGabana omaka moko bandeke baforce te, bayebi bavaleur na biso. Ngai namona ndenge tanga etv, ngai nabeka ndenge so basuccès bado yure wana bango wana bayebi bavaleur oyo esalaka mpasi. Même pole mokende esalaka plaisir, un grand comme ça areconnaître nga, omonaka baactivité na tout. Gabana azala wana mpo nga na noko mama na noko mpenza. Mais Gabana Basele, tokota na yo. Relation na Papi Mboma ezalaka ndeni? Parce que il a été parmi des gens oyo bacouvraki conférence de presse Héritier Watanabe. Mais nous voulons savoir aussi, bato mpe baotala biso, bali bayeba quelles sont tes relations avec Papi Mboma et certains journalistes. Restaurant La Lyonnaise chez Manicole. Napesi mbote mingi na masa nanga Thierry Mbala, BCBG de Paris. Napesi masa nanga na l'honorable Douglas Lungele. Lungele. Wana apostelaka, bakataka, azwaka na ye, me bakataka ye. Mais tout faut vraiment to voter lisusu. Abi apostele susu te, yaka biso tobi topostele biso susu, totika biso, totika biso. Voilà, donc voilà. Relation wana, Papi Mboma, moto akouvaki conférence de presse Héritier, parce que toyebi te soki ezalaki ndenge nini, mais relation nango quand même na ye, parce que azalaki wana moto akommémoraki show de presse. Nasali. Pardon? Olingi nasali? Te, natuni relation. Oyebisanga natuni, olingi nasala nini? Te, na pose question na nga na naposaka orépondre bato baotala biso. Na relation? Relation na confrère na biso. Ngai nayokake, nayebi te so bokata. Ngai nayokake, ngai nayokake journaliste moko boye alobaki: "Non, ngai nalekaka na Congo Mokili te mpo alingaka nga te." Yango omoni, peut-être bandeko bamona na Congo Mikili, image yango elekaka te. Ngai nayoka babake ye moto alobaki. Voilà, ngai nayoka bongo, regretter mabe. Congo Mokili ezala mama na émission. Mokili ezalaka ya yo, eza ya Adoyuwa, eza ya Arnold, eza ya ngai, eza ya Malembe. Eza ya Malembe. Général. Ngai oyebi te Kongo Mokili eza ya pesa yanga. Moi je me je, moi je peux dire que je suis fier de dire que je travaille avec Adoyuwe, zela ngai ko, je travaille avec Adoyuwe, Sims et Anelka et Notre-Dame la biso tout bangamba na ba Rihanna Domingos. Biso tout totravaille mpona bango. Kopo eza ya 4 personnes. Omona ndenge aleka na te, babaki eza ya 4 personnes, eza ya ngai na yo te. Biso toya koya, yo bakobengana yo, okei, ngai babenganga na kei. Te, non, bana basele, non, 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 te, wana wana omoni, faut tomeka mpe koéclaircir bana monde, parce que so touche wana, nalingi te tozala baproblème na bato baotala biso. Kongo Mokili, nga na faire comprendre na bato, ezala ya motu te. Papa, yo ya koya. Mais naya koya. Yoka, eza cope ya 4 personnes. Olanda kopa 4 personnes, biso nde tokotya po yanaka wenge te. Lisaponge ezalaki mokolo moko ye Ado Yuwe akonika baforce te, basangani, basali Kongo Mikili, evandi Gabana, basele abusoye baye totombola ko eza bongo. Tika osa basambla, esaka ntina. Tala, tika osa basambla. Bon, natuni yo, na fonction nini kuna? Ngai na journaliste. Simple. Bon, aneleka nani? Mais aneleka journaliste mpe. Te, fonction eza nini? C'est financier. Financier. Domingos, Domingos, fonction eza nini? Journaliste, mais Fonction, fonction, fonction. Non. Yeah, c'est ça ma relation. Bon, Sims, Sims anan? Directeur technique. Omonike bakolo bango wana wana, yo toza lokola ba Alain Pela. Matuninga ado te, tunanga mpe ado mpona biso mpe ya journaliste simple. Après, fonction, fonction nani? Journaliste simple net. Fonction, fonction. Ana fonction te. N'importe quoi dit. Yokala, bref, ye ne DG, ye ne coordonnateur, okumela makambo. Yokala bano boye, nala bano boye, nange faire voir yo. Ngai nayoka bongo, yana baya nanga bi bango nde eza boye, nde eza boye. 4 noko wana, 4 noko wana, mpona mwasi aza na kati, 4 noko wana badécider ke noko wana adomine bango. Bon, atikala kaka. Te, non, non. Ngai natangaka nkombo ya moto oyo nayebi ke omoi biso nde toza boye, tovanda na bahypocrisie. Ngai nayebi bato ebele, ngai nayebi bato ebele, ngai nayebi bamasala ngai ebele balinganga te. Ngai Gabana, tomona bato sekani oyo ape toyebi balingaka bango nga te, mpo bato kopa te. Gabana, Gabana, mais jo oyo azalaka nini yango? Yo abimaka nzela nini? Ngai naka bongo, mais ce sont mes amis, mes frères, je les aime. Des fois nakaka pasi. Ngai namona journaliste moko boye, Kofi ayamba ye na TV, ayamba Kofi na émission na ye. Ntango asalaka accident, bato Kofi ayebi obike président na bino parlement place Gabana asala accident, okitala ye noko avandi calme, aoloba te, lobako loba bo akoloba, avandi calme. Nga aza na hôpital, esalanga mpasi moko. Ah, comment maso ayambi Kofi, Kofi arappeler ke Gabana asala accident. Noko na koloba te, obi naza na hôpital, natangisama ya miso. A reconnaître ba valeur na yo te quand même. Non, esalanga mpasi parce que ngai naza na mpasi, nasala accident, nabaluki boye, bange babarenga, et puis noko babeseke non, Gaba nasala accident, Kofi naloba, Gaba nasala accident, lobako lobako oboketele te lobako. Mais avant na calme pendant 15 secondes, aloba te. Eloko wana eshokanga yango wana eza boye. Ngai nazalaka na auto émission na nga, nasali boulot na ngai, esi nazongi palais na dame face est-ce que omonanga te babotake na su te mpo na comprendre nga. Bato balingaka nga te, bona jamais bato balingaka nga. Ti moko bafule te, mama opufu asala asala be succès, ayebani mpe mbala moko. Azalaka ugamba na nsima ya moto, gamba na babangaka ye banini parce que azalaka na bamoto, aya na système ya marteau ya parlement, kanga monde entier. Bato yoka, yoka na suko, bato batoto batetaka nga moto bakisi bango nde bamemanga nzela mabe, bamemanga nzela mabe. Bato balobaka no wana, ezalaka oyo balobaka wana, bamemanga na nzela mabe te na kodécouvrir nde bange babarenga. Oui, bona bomenga na bato to bayebi yango, eyebani partout, monde entier bayebi yango. Yango mona, yango mona naka teti naka noko naka noko wa mama na noko. Donc soki otie omona esele elobaka oye toye ndenge azala bongo, omona tozala no bien en conformité, nazala no bien. Mais soki nga soki moto nga soki moto ayebi nga te, omona nga na vie nanga mosaka, omona tokenda nanga aye nga mpe na ye engaka bongo. Wana grand frère na ngai te, tobongisako. Kasi naya koliepa na ye. Bino mpe na moto atete ndai maboko banque, tete ndai maboko banque. Maintenant sikoyo naka moto maître Pulusi eka igle elondi bango. Oyebi ke ngai ti lelo naozelaka cadeau na ngai pa maître Igle. Yo ozwaki de ya car makambutu, et puis makambutu bozo voyage banini nga un maître Igle. Te. Basata na leki ata mwa 1000 na basaka mpe ata mwa. Yo ozobana bo nde ozobana nga nga mone maître Igle. Maître Igle akopense nga ata mwa 1000 $. Yo oloba na ngai nde, yo oloba na ngai ya problème te. Gaba na basele nakozwa ata 1000 $ te, vraiment nabakisa ata na mwa oyo nanango napeka. Obana ata na sante mamoko 1000. Te, maintenant nakosala carte yo wana eloko ya kilo bongo nakozwa ata mwa. Nyonso to na mokili ezalaka sacrifice oyo ozosala oyo na Congo. Mokili eya sacrifice oyo taye chemin, biso mpe tobandaki kotaye chemin. Ngai bato to oyo ngai nabwakaka eza bato oyo nkombo ekendaka, bawili Musheni, code mondial. Nani yango, nani yango abwaka Wili Musheni koleka ngai? Azati. Nani abwaka ka elenga le Copperfield? Nani abimisa ka elenga kuna Congo? Azati. En fait, tala bato oyo tobimisa, mais oyo nazobeta, oyo tobeta lisolo ya maître Bruce Ekai. Soki lelo eza na bato, soki baza 5, Congo échange. Pourquoi? Mpo na mbongo te, mais mpo na baide nde. Tala kaka ke na idée fakuna bato bazosouffrir, bakoma bazwaka bamai ya bamai ya barivière, mais aokende na chaque coin et recoin ya Idiofa, asaleli bango baforage d'eau. Nayebi. Ni moko gouvernement ni moko. Déjà le bandeko bato na Idiofa, le 16 na le 17 baaction ebanda, akakisa balancement ya baforage wana. Et puis Werrason, le roi de la forêt, abeta kuna, abeta le 16 concert populaire et puis le 17 concert VIP. Donc voilà, donc bato boso baza ebele na Congo. Congo esouffrir te. Congo souffrir. Un bon bonne année na maître Ik. Azalaka mpe moko, azalaka na babokulaka Ben Njoli, Benjamin Njoli, bamaître maître Dodo Ndondo, bamaître Dadou Boto le Parsec. Tozalaka na l'argentier maître Pierre Luboya, tozalaka na ba maître Dani Kanda, tozalaka na ba maître Pascal Mukala, bamaître Moïse, maître Moïse, bazalaka tellement, maître Moïse, bazalaka tellement ebele na bachief Kabangu, bango to bazalaka ebele. Donc voilà. Voilà. Bonne année à tout le monde qui nous suit partout dans le monde. Je pense que Nazana Gabana Bassele, vraiment mosala bien, l'homme de marteau, l'homme de parlement, le président du parlement. Comment on appelle Fortuna Linzenze. Fortuna Linzenze. En tout cas, bonne année na yo. Vous êtes belé bota la biso. Mais héritier, on a pas biso stade de martyr. Pourquoi aligner la biso le 29 il y a année prochaine? Na stade, c'est déjà qu'ils ont projet à Obeta deux fois. À Obeta concert à Liboso le 25 décembre pour découvrir ce qui réellement dans ba fanatique. Tomoni yango déjà, héritier aza ba fanatique na ye oyo balingaka ye. Et puis deuxième concert, est-ce que ok? Na bajaloux, na bafanatique, tosangana sikoyo jour anniversaire na ye. Jour wana sikoyo ebake le 25 na mois d'août, mbula ebetaka te. So tobeta sikoyo ndule, sikoyo mbula ebeta te. Sikoyo imagine, tobeti 65 000 personnes na stade, 65 000 personnes na stade, na 60 000 na stade, mbula ebeta. Sikoyo soki sikoyo le 25, jour anniversaire na ye, mbula sikoyo ezala te. Bana Basele, soki nakoyoka en t'écoutant par là, mais apparemment on dirait comme si tu es tu es euh, tu soutiens plus l'artiste. Je lui soutiens, nabombaka te, ngai hypocrite, na soutenir ye. Pourquoi? Parce que Qu'est-ce qui te motive à soutenir? Parce que Héritier me connaît, moi je connais Héritier. Et puis je crois, moi j'ai été la toute première personne ntango atiaki le 25 décembre, ngai nde naboyaka yango. Mais oboyaka yango, est ce que wani l'artiste pas yokaka te? Yoka, non, na expliqué oyo te. Alingaki basi réellement azalaka bafanatique, donc jour wana mbula ekobeta, apona na bafan na ye. Il a découvert que il a vraiment des fanatiques oyo bapolaki mona nzela mona ye. Alors, est ce que oyebi que ye des journalistes chroniqueurs oyo basala Héritier Watanabe Stade de Martyr analyse, yo osalaka mpe baanalyse ka bana Basele, je pense bien ozolanda baanalyse eza koleka na ozotraite badifférent analyse na bandeko na biso ndenge nini na bana Basele? Parce qu'il y a beaucoup de critiques: il fallait pas atia date wana le 25, il fallait pas. Bamisusu baza kocritiquer même podium, même le son oyo Héritier baki opesa biso spectacle en couleur, mais on n'a pas vu ça. Tomoni boye te, tomoni boye te. Alors yo moto osalaka mpe baanalyse ke bana Basele, tu penses quoi? Bon, ngai nakoloba ke opinion mutu batelemela yango te. Nous sommes dans un pays démocratique, hein. Moto asali opinion na ye, mais ne pas refaire kosala analyse moko mpo olese mutu, mpo nuire mutu, c'est ça qui est mal. Mais lelo soki ekomba komi kolese? Non, kutu efortifie ye, efortifie nde motu moko akosa biso ozala na Héritier. Soki kuta na Héritier boye, donc nde eza wana, il est tellement content kodécouvrir ke aza na bafanatique oyo bayelaki ye concert. Déjà soki apesi oyo otondisa 80 000 places, obeti 65 000 places. Est ce que ça esalaki mpe 65 000 places? Oui. Bokontaki to statistique elondela? Non, déjà bato oyo bagéraka stade, baadministrateur stade, bango nde basali statistique wana. Bato oyo tu bavandaki wana, ils étaient au nom au plus ou moins 65 000 personnes. Oui. Et 65 000 personnes. Déjà pour Oui, mais 65 000 personnes, tala, 65 000 personnes wana, sozwi kaka 15 000 personnes bapaye babillet VIP, sozwi 15 000 multiplié par 100 $, epesa 1 million. 15 000 multiplié par 100 $, epesa lokola ba oyo mama calcul yango, 15 000 multiplié par 100 $ et 0 0 0, 1 million 500 000 $. Oyo azwaki na ba VIP, soki est-ce que 50 000 bapesi, bafuti ba 2600, 2500, mpo nga moko napeyaki bi nga moko nasomba babillet nga moko. Nayebi osombela mpe bato babillet. Voilà, nasombela bamaster na nga oyo natambola na nga, tambola nga moko te, tambola na peloton. Nasomba plus de 20 billets na 2500, 2500. C'est ça le calcul, 500 500 000 $, 500 000, 500 000 francs congolais oyo na dépensaki pour soutenir mon ami. Moi, je pense qu'il n'a rien perdu. N'a rien perdu. Il a gagné d'ailleurs. Oui, il a gagné, on n'en disconvient pas. Mais na kotala ba stade oyo ebetami na année oyo mpona bana Basele, surtout totala sur le plan artistique. Te, na mokuse, na mokuse. Mais c'est toi avancé, toi avancé, c'est toi avancé. Meilleur concert à Stade de Martyr, concert à Wenge, il y a un concert à Wenge. Ok. Oui. Il y a un concert à Wenge. Oui. Alors, nakomona ba différents chroniqueurs oyo bakoma na batendance, notamment bandeko ebele ebele onaka bana Basele, yo mpo bongo. Mais au moins yo nabia nabia ntango osala analyse, est ce que omoni, yo omoni ngai na exclure parmi les trois concerts ebetamaki, na exclure mutu moko? Non. Moi, je peux te dire que Fally asalaki plein ya grave, asalaki plein ya grave oyo ekomi ti na niveau ke babado bakomi kolanda ye, ekomi à tel point ke abima balandi ye boye, bato bakufi. Moi, je fais plusieurs analyses mpona kosoutenir Fally. Oyo babenge Fally abomisi bato, je l'ai parlé abe clair que bazo attaquer Fally. Pourquoi? Parce que bato bakufi ezali bato oyo bato oyo babado, bato balingi bayeba Fally abimaki ndenge nini. Bamona bango bakufaki, mais biso ozalaki wana, nga azali na filme, ezali na podium, ndenge akufaki te. Donc bato bakufaki eza bato oyo bazalaki curieux, bazali na curiosité makasi, balingi bayeba kaka. Fally apesi bino concert, concert esili, bokende, bolinga bolanda Fally ndenge akobima, bomona mona na ye ata yo moko. Moi, je l'ai dit, donc moi, je n'ai pas de parti pris, mais moi, je m'attaque à ceux qui détruisent ces acteurs culturels. Nga na promoteur culturel, nga naza mpona kopromouvoir culture et non mpona kodéstabiliser. C'est pas mon rôle, c'est pas mon rôle. Moi, je fais la politique culturelle. Lobi lobi biso kozala baministre ya culture ah ya mboka oyo. Toyebi ndenge culture etambwaka, etambolaka. Ata bozwi ministre moko boye, aza ne ministre moko babeta, aza ne ministre moko ya na mambo ya foot. Asala ba aide humanitaire, botie ye na culture. Bozwi motu moko asalaka culture, bomemi kuna na ministère ya Justice te. Bato bamérite bazala baministre ya culture eza babiso bagabana oyo, mpo nasali 22 ans na cope oyo, nayebi yango, nayebi yango, nayebi bainconvénient, nayebi baavantage, nayebi nde mamongo elekaka. Comment oyoka ministre moko boye asalaka concert moko te, batie ministre? Ministre moko ayebi nde kutu te ke Wenge eza orchestre moko, ayebi rien, mais atie ministre. Alors, le ministre actuel de la Culture. Te, ye ayebi eloko te. Pardon? Ebe na parti mosusu, ayebi eloko te, elle ne maîtrise rien. Donc amonaka betoile kaka. Mais bokosenga te na conseil? Te, non, ye pene eza boye, ayebi rien. Donc amonaka betoile, mi d'étoile ezobeli kaka. Donc omoni, moni moni ya na bato mosusu lelo, faut koloba tona, nous sommes dans un pays démocratique. Démocratie. Donc ye culture bena ayebi yango te, ayebi te, ayebi rien, ayebi rien, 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 rien. Voilà, nous sommes arrivés presque à la fin de cette émission. Mais Gabana Basele, dernière question. Quelles sont vos relations avec le sénateur ou l'honorable Kudura Kasongo oyo asalaki ke Gabana akoma lelo? Parce que c'est lui qui a fait, qui a façonné Gabana Basele. Et quelles sont vos relations? On va entretenir l'honorable Kudura C'est mon boss. Kasongo. Et C'est mon boss. Pe na ve na biso Gabi Chabani, Record Congo Web, oyo ozalaki epa na ye, akomentaki yo plusieurs choses, mais apparemment t'as pas reçu ces différents trucs oyo aprometaki yo. Yango mpe lelo esalaki séparation na bino mibale, Gabana Basele. Donc déjà ndenge accepté nga na ye na, non, ndenge asengai nga na chaîne na la ye. Chaîne na ye. Ça, c'est déjà une considération Merci. que je ne peux pas nier, parce que nga naza ingrat te. Dieu wana Dieu wana a apporté te, mais déjà confiance wana apesaki ngai kaka, confiance wana kaka. Confiance. Oh non, bolukela nga Gabana, Gabana yaka nana bezo sala émission na chaîne na ngai. Déjà considération wana, le mal ke asisaki yango mabe, parce que akei koluka moto nga aleki ye mpo aremplace ngai. Donc na bayaki na bino, nalongwana, nalongwana. Merci. Un mot de la fin par rapport à cette émission et puis par rapport à concert Héritier Watanabe Obeta année prochaine, osenga ye makambo yango tambola ndenge nini? S'il faut lui reprocher. Tosolai trop. Oui, osolaki trop. Soleil trop. Mais s'il faut lui reprocher na bato baotala biso tout na monde entier, oloba nde nini par rapport à concert oyo oya année prochaine? Et puis nous allons clôturer fin de l'année. Je pense que tozwa année prochaine pour que tomeka mpe kosola lisusu par rapport à stade et puis par rapport na yo moko, parce que soki Nzambe asungi, Gabana Basele akozala candidat. Te, nazalaka déjà candidat 2023 na Ah oui, 2011 déjà. 2011, mais cette fois-ci otya petit. Nayebi nano te. Oyebi nano Soki te. bayebi, soki ngai na postule te, bakosi yo. Soki bayebi, soki na postule, bakosi yo. Bakosi yo. Tozala 2023 wana, biso bazalaki nisi, tolobaka so toninga Vital Kamerhe apostule pa, tolobaka ke soki bayebi, soki Vital Kamerhe apostule te, bakosi yo. Soki bayebi noke Vital Kamerhe apostule, bakosi yo. Voilà. Tozala 2023, makambo esila. Oki balle de match. Ouais. C'est bon. Oui, ça va. Ouais, papa chéri. Papa chéri. Déjà moto, déjà moto, moto babengaki, c'est-à-dire moto oyo azwi koko, atie mai na kati ya koko, azwi banane na bitabe, atie sukali na kati, bo moto abakoka te. Oki mpe légende. Légende. Eh. Légende. Eh. Wana album na biso te. Mais nayebi soki baboki nga, baboki nga nde nayebi te. Te, yo kozanga libanga te. Nayebi soki baboki nga. Bongo formule 7, c'est bon? Bongo ya nani? Fally Ipupa. Album. Oui, formule 7 te. Album na ye. Mais oui. Meilleur album. Nzembo mona osepela mikolo ya kaka boye. Kaka boye. Ah, l'artiste Fally Ipupa. En tout cas, félicitations pour la pour l'album Formule 7. En tout cas, et au cartonné. Merci na, na restaurant ya biso lelo. Voilà. La Lyonnaise chez maman Nicole. Place oyo tozali awa. Donc napesi mbote mingi na Maître Poulousi eka Igle Lion du Barreau. Méfiez-vous de son sourire quand il se présente devant vous, il sort ses griffes. Faut boire ndenge wana. Wana vrai mutu. Maître Ick. Ah non non non. Maître Ick. Dala. Nalobi déjà nga napeya bakar na mbongo na nga moko. Mais mbala liboso mécène apele nga car et puis apeye moko te. Arrière na Mark 10. Après ça on 11 000. Après ce sur nakosela bioka. Bon, maître Ick limbisanga. Nakosela bi maître voiture oyo nasombi oyo. Na comprendre te eza na problème na likolo. Oh. Mais si bon bien te après nga 6 000 nasombi so Mark Mark 10, Mark 10. Pas gagnant. Donc faut comprendre que bato mosusu bana souci ya Congo. Adika bana, je vais travailler avec toi, mais nalingi tozala moto ya makolo. Et puis tel yoka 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 chose grave. Abi na Gabana, si tu veux être bien avec moi, il faut te marier. OK. Ti lelo mpe tozela kaka. Te te, ah te parle boye. Abi, il faut te marier. Moi je vais t'aider si tu te décides à se marier. Donc ndoza boye, naluka mwasi. Tala, mais mwasi yango sikoyo, il faut apriaka. Aprier. Eh, il faut apriaka mingi. Il faut apriaka. Nde ezopesi nanga ena. Apriaka. Aza molai te, aza mokuse, aza mwa forme boye. Apriaka nde kaka. Oyo forme boye, forme ta. Aza libumu nene te, aza boye. Moins corps bien quoi. Ah, mokuse. Ça dit ba partenaire oyo botalaka mpe biso. Nabi bongo te. Ba partenaire oyo botalaka biso. Soki obi koza yo moko. Chéri. Yango te. Kotisa demande. Donc mitala mpe lisusu opi kotisa no demande. Et puis mwasi Ata mpa na ye te, nga yoka nasala na yoka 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 yoka. Et puis mwasi yango azala mwasi ya nzala te, mais azala mwasi ya bonne famille. Mpo ngambo napesa ye, ngambo napesa ye, mais azala mwana nde ya bonne famille. Po bana bonne famille bazala sans complexe. Voilà. Alinga mobali na ye na bolingo ya solo. Moko façonné petit. Petite sœur nanga mwa azor. Bien oko façonné pe. Nga nalandi bamasi ebele oyo babala na bonne famille. Nga mpe fona baya mpe na bonne famille. Yo kutwaka bato deya carré. Te, yoka, nasi na expliqué yo. Nayebi ka bato mosusu nalobi bamona yango drôle, mais bato bacomprendre, bacomprendre. C'est-à-dire que je dois aimer une femme aa kitoko, aza mayele, aza na bonne famille, ayebi Nzambe surtout. Wana mpenza nde toke bien. Mais soki basi oyo abetaka kopo Lelo bapetro mpe bakoma ebele kaka kopo, vie ekoma kaka kopo. Mieux voir, tala, mieux voir natikala nga na Peter nanga, mwana nanga oyo naza na atika nanga na ye. Le beau garçon, en tout cas fana biso beau garçon, namonaki na Père na bongo. Namoni moni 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 ye, vraiment ça va quoi. En tout cas, bonne année, joyeux anniversaire. Napesi mbote mingi na Sara Elambo Bois Noir, napesi mbote mingi na Dr Bob Lubaki, napesi moko mbote na Ena Ena Mbole, femme d'état, napesi mbote na Magali Luboya depuis Belgique, bambote ebele. Masala komoni nani? Docteur Josué, bambote ebele. Donc napesi mbote na mode, napesi mbote na adoyo nabokiboki otro émission lelo. Donc voilà. Voilà, c'était là Gabana Basele. Mais Gabana Basele, tozala Esili te. Non, esili te, tozala mposa nyonso année prochaine. Nga na nzala nde eza boye, nani na restaurant wana, nga na mwasi na ndako te. Mpo ngani après 18 heures nolia te. Merci, c'était là Gabana Basele. Ngolo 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 ngolo. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. On va plat. C'était là Gabana Basele. Merci à vous tous. So peut-être lelo nalobaki déranger bino. Bolimbisi, bolimbisa parce que nga na bongo, nga na bavard. Nga ntina tanga classe, nazwaka premier. Nga na premier primaire, na doubla. Natuna ministre te. Natuna ministre. Wana patron. Wana babeta sonné boye. Te, ministre, il faut natuna ye. Te, to to. Relation quand même bien. Oui, c'est mon boss. Merci beaucoup. Tala, na première primaire, na doublaka. Après naye kozwa premier de la classe, deuxième premier de la classe, troisième na doublé, quatrième et troisième na kesi susu premier de la classe, quatrième, cinquième de la classe, sixième premier de la classe, premier CO na doublé. Oyo na doublé mpo ani dérangeur, mama na dérangeur. Donc soki kaka nakoti dérangement, na doublé quatre fois na vie na ngai. Et puis na doublé teka mpona azoba mayele kaka yo moto mini premier de la classe, premier de la pas doublé. Voilà, c'est bon. Ouais, ouais, pas de problème. Mais na sixième primaire, sixième primaire nde na doublé, na ngai na doublé, mais na pasaka. Mais premier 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 première CO na doublé. Pourquoi? Parce que na ngai na mara premier temps, nazuka namoni na bapoint na ngai mais ekola ba 52 père afâché abi fo na doublé na bandela ye. Dernière question, ba générique oyo ebimi année oyo, générique nini esepelisi Gabana Basele? Mélancolique. Pardon? Mélancolique. Yeah. Ah non, mélancolique. Abalola. Soki otika na YouTube, obeti kaka Abalola, okota Congo ya Gaba na TV. Parce que tu es le producteur de cette Nazo expliquer ke soki na produisaki yango, soki na produisaki yango, c'est parce que eza bien. Bokota na YouTube, bandeko bolanda biso, bota kaka Arnaud Mélancolique Abalola, bato baconfirme. Voilà, c'était la Gabana Basele oyo azalaki bongo face à Ibrahim Abdi. Vous êtes nombreux bopesa biso confiance. Ya Aline Mwimba, docteur Jackson Lubanga, l'honorable Gaëtan Kodia, en tout cas boza ebele. Olivier Dumu na ngambo ya Brazzaville, merci beaucoup. Nga tona Brazzaville te, mais mo bato obaki dumusio moto na ngai na honorable Gaëtan Kodia. Wana sikoyo bavie na ngai ya palais, donc nalala na bango palais moko. En tout cas, Thierry Mbala. Thierry Mbala, obaki mpe na Christian Dondo. Christian Dondo, restaurant La Lyon, chez maman Nicole. Thierry Mbala, BCBG de Paris, Christian Dondo, As des As de Lyon, Fortina Linzenze. As, As des As de Lyon. De Lyon. En tout cas, bato na bwaki oyo vraiment bato botala biso, nayebi te. Ah, vraiment naolia ofele, naolia bamakambo ebele, makar mpe ofele, il paraîtrait. Donc merci mingi na bandeli lisusu Thierry Mbala de BCBG de Paris, Christian Dondo, As des As de Lyon, Fortuna Linzenze de Paris. De Paris. Ah, na Paris. Merci beaucoup ya mikili sikoyo na kino. Vraiment bozali ebele otala biso. Soki bosepeli na émission oyo, le réalisateur de cette émission, Arnold, po azalaki bongo devant la caméra. Honorable, honorable Masalanga, faut voir mingi Douglas Longele. L'honorable Douglas Longele, nayebi te, naozelaka yanga l'honorable, naozela nako nakobima te sa nazwa eloko te. Honorable Douglas, nayebi te mikolo oyo. Moto nzolaki sombe. Nzolaki pembe pembe, pembe pembe, naya bien déjà. En tout cas, année prochaine, bato tu boyebaki biso makolo wana. En tout cas, toya so na vie makolo te, toyebi yo bala te. Arnold ozwa cope. Merci, bozalaki ebele otala biso. D'ici là, portez-vous bien. Aline Mwimba, allez, bye bye. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.